bazaiba avanda na ye te abandi kopiolola alobaki nini bazaiba alobaki sur la positio ya parti na bango mlc bazaiba alobaki biso tozala nano na kandidat te oyo tokopresenter comme kandidat présidet parce ye abimaka na nzela ya congrès lokola congrès nanu esalami te na kati ya mlc Disons que Jean-Pierre Bemba est le candidat naturel du MLC à la prochaine présidentielle, à moins que le Congrès en décide autrement. Au moins, à moins que le Congrès en décide. Ce que le Congrès décide, c'est que Jean-Pierre Bemba est candidat président. Ce que le Congrès est en octobre. Or, le candidat est à en septembre présidentielle. Alors, l'analyste est Nicolas, mais tout est en quelle est la pensée de la MLC Qui est leur candidat Déjà, FDCA, à l'obat déjà. In, INC, à l'obat déjà. ACO, à déjà. Le Parti Bélier Ambosso et lau déjà. Il y a un qui a dit Il y a une union sacrée. Mais pourquoi, Azolo lau des... Ok, dans Kamba, cas-là, la presse, les 16 août 2023, certains religieux sont manipulés par la communauté internationale pour troubler le bon déroulement du processus électoral. Ils sont prêts à descendre dans la rue. Dans le euh, ils sont prêts à descendre dans la rue contre ceux qui veulent bloquer la tenue des élections. La communauté internationale euh, veut compliquer les choses pour qu'il n'y ait pas la paix dans notre pays la CENICO et SSC sont manipulés pour refuser le travail de la ceni afin de mettre le pays dans les oui, chaos a un projet papa dodo kamba a betiango main libre boyo kango binnyose complot et un motte na bino bon subisika bozoua dans les cinq continents du monde napesi bino mbote bandeko nyonso bolandaka chaîne oyo ya bolingo tlola bazotalango tindiatndikatvio toza mpona masolo a mboka rpublique démocratiue congo leloeza base ibasolonneirbpolie bazmituna mpo na nini Jean pierre bemba ari nay bazo koseprononce te mpona kopesa kandidature na kati yaprésideniel babati baunc bango nyonsobakoti bacongrès na bango balobike biso mutu toovote prsi elix sekedi na ngambo ya mlc blb ylomaloba yafbaaba mlocongrè onm bo ttootndiaomm présidet de la rpuli anatoobetelaomasolo parce que mes collègues ils ont ça la penza, débat accusation yafar de se puna ko funda les etats unis Nenge bazoko kota na sima ya rwanda puna ko lekana ko pesa bango makoki ya kokota nakata rdc puna ko sala agression ndenge bango ba bomba makana sima ba fdlr fdlr ba yoka ki nanga ko sala ba révélation Oh ba fdlr bazala katia ba gière

Yepé a béti declaration concernant mboka na biso République démocratique du Congo. Toka mwaka mboka ngo biso tozala kati ya bango tolobela kango kaka ba élections la bino ezala ka ya bango moko. Mais ya biso yokama kambo Herman Cohen alobi que awa président Félix Seke de pensée comme une dictature à Makasi, otikala kutuba opposants tenter ba loba basangisa liberté d'expression. Exacte donc alobi makambo bele Herman Cohen wana. Tokobeta masolo nango Uh, tokopesa reponse ya dodokamba lolenge baamerika na bato nyons wana bakoti mpenza complo cont rpubliudmoratiuecongo dodokamba asili kopesa bango reponse mpe kosala badénonciatio moko boye oyo ye moko mpe na ndenge na ye ya kinganga-nzambe siikopesa uh, bango ma barponse na bango asili kodenonsie bilo ma biloo mosusu mwa basuje mosusu ituri bamilicie kodeko

cela ma kambweza donc so monaka tamboka na biso république démocratique du congo il y a toujours encore un officier y a fardc parmi ba présumé criminel présenté par le gouverneur donc en analysant des bancs quelques titres bimi toko développer o toko kaka eticali lobi lobi to isu ko beta ya boya déjà o eleki na mu kolelo ba titre wana to biketo sala ki a mo aventiire pona ko bete a masolo kaka ya

la cessation, il y a Kalev Moutong. Et ça, c'est qui Et pas Jean-Claude Mouyambo. Il y a na gens qui est un Oh non, il a parce que Kalev Mouton, il y a gens, qui Alors, il y a euh, cours d'appel pour la Nini, atika y Papa Oyo, Kalev Moutong. Jean-Claude Mouyambo traduit en justice le procureur général. ède a cour dappel de kinshasa alobie omsambabat ma looloosai fpa jean-claude moyambo alobi nakofunda nazo funda na justice nazo na porte plante epas ya euh, procureur général wana ya cour dappel e kinsasa oan arcee ye asili koretirer avu de recherche oo zo kovise kalvmuo yo kamaamb Je suis en train procureur général. Je suis en train de me rendre en justice. J'ai un petit ami qui est en train de me rendre en cour de Cassasoukaka. Et il est en train cour parquet. Jean-Claude Muyamba, Avant de la ça, je Jean-Claude Muyamba avait déposé sa plainte pour na calève mouton. Le 15 janvier 2021. na parquet général ya Kinshasa Gombe. po na nini arrestation arbitraire torture physique et morale tentative d'assassinat mais papa oyo oh jean claude muyambo akamwe le d0 août 2023 ayokakaka o oh, procureur oyo oh, babengaka robert camb atikini makambo akolandela ka lève abilokolotiki ngai lokonaayakofundira bino yo otiki ye en tout cas ngai nazo porte yo plainte

ondotndye tobandkolandelaye tomoni to to ke ezalango su na ntina te yango totiki na biso mai elingieloba teke bambeba elongwe wana nde bango ba mt balobi ndengwana tokesuina situaio ya moziu oyo eza batiteleaki mokoloalobi ozitu asepelaki mingi ndenge bakandida na ye bandimamaki na seni na parti na ye nouvel éland apresente 300e1 dp na régroupemant na, na ye mbonda apresentaki 406 député don ba kandidat don totale nango 416 lu30e1 don ana combien donaye moko musut donc euh, afélicite seni mpe alobi biso nyonso tokende kaka na élektion makambo ano soki maindombe basali euh, enrolema te masisi basali enrolema te Uh, kuna na kati ya routuro so basalal te nganaopesa te anotmakamboélekio te nabosana yango tokta na électio papa mouzito alobi jencourage la seni moko te oyo akokende kotelmisa misala ya seni nametree en garde wana parti ya mozitu na nzela ya secrétaire général na bango nde babetaki bioko wana eza nde nini ozi ametre en garde bato onso balnga korelentir ralentir processu électoral nani motualobi eza nde blanhard mongomba blanshard mongomba secrétaire général ya parti ya musito nouvell eland encouraje seni asalisa baélectio transparente libre et crédible tokende mpe ooniosa kolinga kotelemela ba électio tomettre en garde

toke na évaluation ya table ronde esiilaki mokola lobi le 16 bandaki le 14 mpo na bayebana kotala makambo etceqe etat de sige ekontinue et na eturi o entn et teo barequalifie babongisango en toukas bavi ezaki partagé eh. ebele ya bato surtout ba député na bango quelque député nationaux na batu na bango kuna ya kate eturi surtout norkivu bango balobi elongwa meis bamosusu kotala mpenza bi makambo ndenge ezali bavantage dejà oyo etat de siège amemeli biso ke soki bayibi ya baminere bayibaka su te bamboko ebele bazau na tante ya koyiba minere kuna badéputé ebele mpe be bahome politiqe bazalaki mpe na bakare minerena bango bakokasu kokta te eza mpo na grâce ya état de siège balobi ke bavantage ebele ke recete

avanda na ye te abandi kopiolola alobaki nini bazaiba alobaki sur la positio ya parti na bango mlc bazaiba alobaki biso tozala nanu na kandidat te oyo tokopresente comme kandidat présidet parcqe ye abimaka ko e na nzela ya congrès lokola congrès nanu esalami te na kati ya mlc esalamaka mingi na ba mois de eh, juye

et C'est référent aux déclarations de Zahiba, entre les lignes, donc comprendre en gros entre les lignes. Qu'au MLC, c'est le congrès qui décide de l'orientation à prendre et en attendant, aucune décision n'est prise. Pour ce qui est de la candidature à la présidentielle, il y a 2023. Mais aussi, en croire un cadre influent et MLC qui s'était confié à Metic News, les achene Mokoya en place dans quatre dans le Congo, il y a RDC, disant que Jean Pierre Bemba est le candidat naturel du MLC à la prochaine présidentielle, à moins que les Congrès en décident autrement. Au moins, le à moins que le Congrès en décide, ce que le Congrès a décidé c'est ce que Namitunda Bango, Jean Pierre Bemba, candidat président. siko balobi congrèis ekokota kaka tii na octobre or bakandidature ezopesama na kati ya septembre oya ba présidentiel alors ba analyste mikolo mitu ezobaluka kel es la pensé ya mlc ki e leur candidat Dejà, FDCA, le déjà fdca aloba deja inc aloba dej aco aloba dej baparti ebele ya mboso eloba deja ye kaka motu atikali aza na kati ya uni acr mai pourkui azoloba te or moto nyonso akti na katiaui acr balobaoaiaui ac oa mpona kosoutenir kandidaure loko loko mooa lokolabazaaioeomazalaa nakatiui ac e aboyaki kolanda makambo ya aoié moraleyaui acaendaki e balmoo pe abobcoaanena

toyebisa bato a mlc kuand vous etes dans lunion sacré bolinga teke lobilobo bocrée trouble pe cao parce bino bolingi na bino kotombola motu moko boyo totalela ndenge papa monziotamwisnamakambo so boboyaoya dejà avan nde boktaki na kata unio sacré te parce maloba kaka ya mbasayeba ye alobaki ke président félixtango nakblpsinazata 15 te

bazalaki elongo na papa moyaya porteparole ya fardec nde babetaki masolo bazalaki na briefing na bango mokolo alobi merkredi na rtnc asiri kopesa komuniké oyo elobi lokola ke etats-unis akomi kokende na ye molongo elongo na kagame oyo alobaka ke fdlr baza na mboka na biso baza danger mpo na rwanda nde yango wana rwanda akotaka na mboka na biso mpona aseprotege contre ba fdelr or oh! wana ezalaka nango prétexe raison ezalaka nango échapatoir eh? nde esalaka ke rwanda aya kokotela biso mais biloko nyonso wana pe nakotala bie na lelenge passe ezalaki bandbanda na kala ndn na kala wana ndenge bakotaka na kati ya mboka na biso bakotaka na kati ya mboka na biso baranda na opératio euh, turkise bafranais aebayebisi bagnocidaire ba wana bbfungola ba ba bango euh, mwa oul baka a tango basili kokta baktana manduki ai bdbdesarma ba bango. Ba bango te bakoti bongo arce babande koyebae ndengetotieagame na kati yapouvr wana il akende korenverse mobutu alorbaprparer de nzela

na opération turquoise et ça va bah, français ba bibimisa lokola ba humanitaire mais ba côte ba FDLR ba côté ça ba nyonso ba euh ba euh rwandé ba tutsi ba kota na mboka na biso na minduki na bango de génocide rwandais et aujourd'hui on parle des FDLR qui a provoqué les problèmes FDLR même ekengwa dondo alingakike ba twango bazonga na bango après une année mais

bakoki ko, baza kutu eloko te baza kutun euh, menace te mpo na rwanda eza échapatoir donc tokondima teke états-unis akoko soutenir te eza ndenge wana nde yango wana eh, papa oyo azokose pleindre mpo na états-unis vraiment kondima réseau ya rwanda kozanga koyoka oyo rdc azoloba kondima kaka oyo oh, rwanda alobi sa s explique réellement bango nde baza na sima ba agresseur e même na raport ya nations-unis oyo euh, secrétaire général antonio gutheres asalaki jamais atikalaki kosite nkombo ya rwanda ke bango bato baza kopesa simbisi na ba m23 to bango baza na terrein ya rdc na nzela ya ba m23 ki ne son pas des congolais mai kison des rwandais eza une partie ya branche armée ya rwanda magame aza moto moko trèstrs très risé lokola ye alingi kaka aloba bayoka ye mpe bandima ye baboyi koyoka makambo rds azoloba inquiétude ya porte parole ya armé sylvain ekenge en toucas asepelite na makambo oyo amérika azosala sije mosusu toko aborder les voix selève au usa aux états unis pour dénoncer l'instauration de la dictature n rc na même angle didé a regret oyo frdc aza nango frdc azako aciser états-unis d etre au coté de rwanda mpo na kosoutenir tese ya rwanda ke ba fdlr baza menace mpo na rwanda pe azakoconseille rwanda asara diplomacie basara dialogue na rdc mpo na makambo wana bafestige yango nde sikoyo ba erman cohen ancien secrétaire de état américain ye mpo na ye alobi ke états-unis mobimba bazo regrete

me lelo tozokamwa mutu ayeke bato basali bango bamars mpe esili omona kutu bato basali mars baopoyg bazolinga kutu baboma bango me guvernema na bapolicier baboyi koboma mutu ndengeealiatana lokola maipulaio eza wana Il y a la communauté internationale qui manipuler les opposants afin que déclarer le président Félix Sekedi comme dictateur et qu'ils ne pas Il y a une politique qui est pays il y a un Herman Kohen Azoloba. Au fur et à mesure, le régime Tshisekedi est de plus en plus pointé du doigt par l'Occident pour les arrestations arbitraires, illégales par certains défenseurs des droits de, droit de l'homme. Donc, bah, défenseurs des droits de l'homme au oh, bas Awa, ah, au bas ah, président Félix Sekedi, dit, Kunan America, qui est Kangabi, Kanga Kanga, bah, opposant, il y a comme dictateur, il y a ma casse. Les emprisonnements actuels sont sans fondement. Aucun fondement légal.

nyonso wana bamerika bamoni ke il ny a plus de profit a congo president félix ekedi akangeli bango batio ngai nalobaka bato nyonso bazoloba na congo president félix aza mabe seke ilsavaint de profit na regime passé esika moko abandi koliela mbongo esika moko abandi koyibela mbongo esika moko abande koprofiter siko lokola mutu moko aye azongisa mboka na ray mboka na ndenge mboka etambolaka eza jengle te nde siko mutu wana ayebike profit nanga ezalaki wana eza sute profit nanga ezalaki wana eza sute mpo naye akolinga mboka ezalaka na mbo desordre mpo ye ayibaka avimbisaka libumu abalaka 10 femme Alors on a bien, mais ceux qui ont recours pour nager m'abaisse, asse m'abaisse. Président, assez dégénéré, bifonda, bifonda, diffamation. Ne y a Même les pays occidentaux n'ont Parce qu'ils avaient des profils à pas Congo, bambo que bel Afrique. Chaque président, assez que ne moka pas dans le Congo. mais le président y a quand même battu un autre. Bah, c'est pelele ente. Y a un autre yina a président qui lui se dit. Or, comme Congo, ce n'est pas un pays qui a été donné pour tout le monde. C'est un peu pour les Congolais. Le Congo, c'est pour les Congolais. Tout le monde a passer 60 millions de dollars. Il y a Perenko et Balo qui église catholique. Il y a un à Kanga Fatih. Il y a un peu de Fatih. Il y a un président de Fatih. Il y a un peu de Fatih. Il y a un peu de Fatih. Il y a un peu Fatih. Il y a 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 Fatih. Le président Félix Sekedi prétend défendre les intérêts de la République. Ah!

Hein, pour la compliquer car l'existence. Il y a un autre camba Dodo camba aquis la communauté internationale d'utiliser la Cnco et SSC pour troubler les processus électoraux. Dodo camba merci. La bête tu l'as pas beaucoup pensé. Passer par le maga bongo. passer. Il faut qu'à passer moko au yopé yali colo à Bétabang. Dodo Kamba que qui communauté internationale, États-Unis, France, Royaume-Uni, ils veulent la destruction du Congo. Bazawa n'a-t-il la Congo? il y a colonisation. Comment ils ont maltraité les Noirs? Comment ça va maltraité les La colonisation, traité des Noirs. Comment on l'a souffert? Et indépendance ils veulent toujours un néocolonialisme. Donc, continuez à nous coloniser économiquement, politiquement président fois bi mala congo il faut nous aller à préparer pana bango ba sinisé mikanda ba sinisé ba contre mabe à les socaye à saïler la caro bango balingi po bango ba tiaye et sili babilo kwana et ko sala masoute états unis france regardez les problèmes de votre pays OK dorokamba funda nanu bango devant la presse le 16 août 2023 certains religieux sont manipulés par la communauté internationale pour troubler le bon déroulement du processus électoral. Vous voyez Ils sont prêts à descendre dans la rue. Dodo Kamba, ils sont prêts à descendre dans la rue. Salam, papa Dodo Kamba. Je suis le chef y a chrétien qui a régroupé par six communautés dans l'église de la Katia Congo. Dans le de nos cambalobis, euh, ils sont prêts à descendre dans la rue contre ceux qui veulent bloquer la tenue des élections. La communauté internationale euh, veut compliquer les choses pour qu'il n'y ait pas la paix dans notre pays. La CENICO et SEC sont manipulés pour refuser le travail de la CENI afin de mettre le pays dans les chaos. Au moment du projet Oyo, Papa Dodo Kamba a Betiango main libre. Boyo kango complot international contre la RDC. Les opposants manipulés. Senco SSC manipulés. Kuna mboka lokola Niger. Ba sepeli kutu muta la coup d'etat. Pona ba bengana bato baza en longono na ba français. Si ko biso ozongona kana mboka na ezana ba opposant baza sima ba France, baza sima ba États-Unis. tomona baéglise oyo eza sima ba france sima ba états-unis bato wana baza sima ya rwanda oyo aza koagresse biso kongo anganazala simapposaamandnier aaeombae bio oza sima prsic oa drie ba, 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 ba bamboayonsoenbaroa amboaave na, na nier yango merci beaukoup papadodo C'est la communauté internationale qui veut nous mettre à genoux. Elles utilisent quelques confessions religieuses, cette communauté internationale, notamment Senko et qui sont déjà en discordance depuis l'installation de l'actuelle équipe SENI. Contestée et pas à Bango. a Donc, y a quelques minutes. Il y a quelques minutes. minutes. oyebike bawazalendo bango nde bakomplike bango existence soki bazoko kozwa goma te parceki ya de wazalendo laba mei oni alobi soki tobimi tomonake bawazalendo wana baape bato moko bakotikala kokomplike sekurité ya mboka don toko kobima te soki mboka eza kaka sans sécurité avant tobima il faut vrment ba farde ce na la police tomona bango mpenza bapanza na partout pour ne pas être la quasi-ré-sécurité parce que concernant la partie de la population congolaise na Kouta s, tout ce qui est à la merci y a bah 123, puis y a bah groupes armés, monysquasen la pose à coquinerter. Mais en tout cas, gouvernement insister sur le départ de la monysquasen la soukamvula O.E. même départ y a EAC, na le 8 septembre, EAC, Mikoloyo collègues ici qui bah EAC basali bah 123 bas au Kouta, pour na coquaranzela Goma. eleki na sake ekee na masisi nzela wana ba m23 batye ba barriere bakómi kozwa 600d par véhicule soki eza monene 100d oyoya moke lokola bavature mpo na mbongo wana ekende pa na bango moko donc ekómi vaima mabe ba ipdf e ya uganda basali clik na bango ná ba m23 bavandeli bamboka wana kosenga bataxe ndenge balingi do mboka oyo ekómi ya nani atuana baye mpo na kobikisa biso na nzela eya ce ma bakomi na bango kotravailye na bango apa jean pierre bma mpe ovanda te okekosigne boyokani acord moko na ba kenya nous avons signe un accord avec larmée kenyane mpo na to travailye elongo elongo nani bango bayi na nzelaeac baziolarad ene tolingi te oyo bazaa na pouvoir bakomela biso aka pe bato moko bateka mboka cen pas normal entoucas tozenbiso na suka ambongo akendaki na butembo alobi ke oo boyokaka balkaisatio boyokago na sango ma sikoyo na regime ya fashi beton yekutabengaa na reime oyo alobaga kombo te na regime oyo eza mpenza ndoto elatiz domponaabongoalobike oyo oh boyoka na mikanda ma e, na masolo balanisaio ekomi realité na reime oyo donazofundaiedie yango mtu ekokisi balkanisaio bandimi ya kuna babonodsny aalobebo oondengeondengeto leloiesprezalya kokende na delivrance de,

nous ali de pese nos sommes contre biloko wana no sommes contre ekata euh, e na euh, makambo ya etat de sie mais du moins soki kochanger gouverneur parceque na ituri bazo kofestige ke eh, luboya azo traite na bakodeko soki eza bongo eza na papa moko seri mooe na ituri abenga na ba adef na moi une semaine papa wana balongola ye Bang! o bango balingaka teootooazasalamosala balongolaye aza na kisasabavandisaye tata mokonzi yo ka na ist na 2021 papa oasilia ambo badf d énral wana aaaa oo dtrava bazwaye bakndeocuvee akosilisa makambo wana ya de se iiaie dine esoe bakoa peua soki bazosala bien te malamu kuti kolongola guverner wana kotya militare mosusu kekolongola mobimba état de e ekosimba te soki bango basala bien teempebelebaeaie uobamiire mosusuogardeta dee wana nde nabissikoeaimenzananga oh, naia moeayo oh, nababomba nde yang ana merci beacup naomi nanga nasuka penzaisnangambo nanga epayaa elia eh, eisobe eh, mbot ebele epaia Uh, bandeko nyonso na nsima camera papa kapayapapa kapaya mpe bacommunicateur ba journaliste ya basi to ya mibali balekaka na kati ya tindikatindika ba vrai shérie okomona bango pesika mosusu te eh? nzambe akela bango bien yeah. au revoir